Kefi ya nila nyo muzulu. Kumbwa tata mwana pe tata mwilimu musanto to komina tango oyo toko yokalimba ya tata nzambe oyete likambo ya motuya oyo toko yelaka na kati na esika oyo nde yango wana pona mukona lelo tobandaki baoba esima tobaki psaume chapitre 51 verset 1 à 7 nde tolekaki na mibeko Deutéronome chapitre 5, de 1 à 21. Pona mokolo ya lelo, texte na biso, tozwi yango na Jean 11. Jean 11, de 47 à 52. Jean 11, 47, 52. Ce qui te suit, n'est au tangi, n'a comboi tata moi n'a pas tata moli momo sang. Tobondila. N'a comboi en zambi tata moi n'a tata moli momo sang. Zambi abiso, papa smoki mbangu, tobengio, susuna tango yo. Yo sangi si biso awa nasuna li kambo moko. Et te te ama, te kalilo banayo, to zama kasi. Otobika na moko na suka. Na yango ngai mwana ona ponami papa na lobanini. Naza kolenga po ete mosala oyo. Eza na bato bakoki kosala yango oyo baleki nga na nyonso. Kasi lelo boponami epai na ngai. Papa, tia maloba oyo yo bongisi ya kitoko po bana na obabika. Tia yango na monoko na ngai. Teleme ya makolo na ngai, fungola matoyi na biso banso ya molimo, po ete toyoka, to bomba, pe to salela, po na mokolo na suka, to bika na kumbo na tata, mwana pe tata molimo mosanto. Amen. Na kumbo a tata mwana pe tata molimo mosanto. To bandaki, lecture na biso na psaume. Totanga ki yango na français. Mais pour to banda kolobe ali kambo ya psaume na mona ki na bola mwete to yoka yango lisusu na lingala pour to yeba penza ko comprendre yango bien parce que la majorité to zali awa to yoka ka lingala na yango to ko tanga yango lisusu na lingala yamboto banda kusulula. Losambo pona bolimbisi. Nzembo ya David, bazwa ki yango na mokanda ya motambwisi ya bayembi. Ezala ki tango David akamata ki Betsabe lokola mwasi na ye. Bongo prophète Nathan ayaki epai na ye. O Nzambe, yo ozali motema boboto. Yo kelanga imawa. Yo zali motema mawa, longola masumu na ngai, sukola ngai penza mobimba, mabe na ngai elongwa. Komisa ngai motema pembe, masumu na ngai esila. Solo na ndimite na sali mabe, na zali kokanisa masumu na ngai tango nyonso. Na sali masumu epai na yo kaka, epai na yo moko, na memi ngambo na miso na yo. Makambo yo lobaka elakisaka te ozali bosembo tango nyonso. Okataka makambo na ndenge ekoki. Ngai na botama moto ya mabe banda libumu ya mama na ngai na azali na masumu. Naza sur to yoki to tangaki na français le to lobaki to eko
tant à l'issus na linga la population soto yoka to comprendre yango malamu. Losambo yango to bengi yango psaume de repentance. Lelo tozali premier dimanche ya année 2024. Biso banso tozali awa nzamba salaki biso grâce. Apesi biso bomo ya koti biso na année oya 2024. Ya 2023 tozalaki makambo ebele surtout ya mabe. Kasi nzambe atali mabe na biso te alakisika ka mawa na ye pe bolingo na ye na ndenge tokoti na mokolo ya dimanche ya lelo. Na yango totangi losambo oyo po ete toyeba ete soki tokomi ezali mpona biso te ezali kaka mawa na ye. Yango wana ntango tokomaki na fin de l'année biso nyonso toyebi habitude na biso bakoteyaka biso bakotindaka biso tosala bilan moto nyonso asalaki bilan na ye moto nyonso asalaki bilan na ye oyo mabe ye ayebi mabe nde elekaka nango kaka mpo moko ta koloba ete ngai nasali kaka bolamu bolamu oyo azali kaka bolamu ezali ye moko nzambe yango wana ntango tokomai le 31 na bilan na biso tosalaki biso nyonso tosengaki kaka bolimbisi tolobaki nzambe alimbisa biso na mabe na biso ye na mawa na ye akotisi biso na 2023 lelo poso ya dimanche ya liboso yango wana lokola tomeritaki pardon na ye est-ce que tomitunaki vraiment tokanisaki vraiment ke tosalaki kaka malamu yango tomerite année oyo tozwa su chance tokutana na moko na lelo na yango tozonga totangi loyembo oyo mpo tozonga tokanisa lisusu oyo eza ebandeli ya mbula tokanisa mpo tozonga susu pene ya tata nzambe kosenga bolimbisi tolimbisana deja apres tokokende osenga bolimbisi pamba te ndenge tolobi soki alimbisaki biso te nde tokoti te tolingi place wana tozonga mpenza tokanisa donc na conscience na biso nyonso tout ete toza kaka na mabe parce que depuis kaka le premier tokotaki yango ti lelo est-ce que tosali kaka bolamu depuis tokotaki le premier lundi wana ti lelo bolamu kaka motu tosali na yango lelo dimanche ya liboso ya mbula ebongi tobanda mbula yango na kitoko na makambo ya bien oyo nzambe asepelaka nango tomitala tokanisa tokende lisusu kosenga bolimbisi tolela ndenge awa na psaume de David toyoki ndenge kolela etangami awa wuta na francais ntina lingala toyoki yango tosala makasi vraiment na likambo wana batiela biso mpe bapasteur mingi mpe tokendeke komona bango mpona tubela me mingi mpe tokendeka na biso komona bango te me soki mitali omoni ke awa na debut oyo ke fo nakende mpo na bosalaki fo nakende kotubela tozonga epai ya banganga nzambe mpo tokende kotubela mpo tomerite mpenza oyo nzambe abongiseli biso na mokolo na lelo kotubela ezalaka vraiment mpasi mpo ya biso bato me tobosanaka te eke soki mpo topusana pembeni ya tata nzambe ebongi tozala sembo tokozala kaka sembo soki totubeli soki toleli soki tosengi tomerite pardon na ye nde wana ekosala biso mpenza bana ya nzambe ya solo natangaki quelque part na livre moko boye bakomeli biso likambo oyo interpelaki nga balobi na biso boye lorsque Dieu nous pardonne non seulement il oublie nos fautes que nous lui avons confessées mais encore il nous communique la capacité de vaincre le péché
tango tata nzambe alimbisi biso alim ezali kaka te ke alimbisi biso mpona basumu oyo tosalaki me alimbisi biso pe apesi biso ma a communiquer biso ma apesi biso makasi wana donc capacité donc tozali capable ya kokima lisusu lisusu masumu donc apesaka biso eloko wana lisusu donc soki topusani totubeli ayoki alimbisi apesi susu makasi mpo ete tokima susu masumu toboya lisusu mabe na yango tozonga kaka na mokanda ya psaume soki tokokaka te totala toyoka ndenge kolela ezalaki basengaki balelaki yango wana lelo epesameli biso na likambo wana tobondela makasi tokima mabe soki tobungi totubela tolela bapesa biso banzembo tozala na banzembo ebele ya manyongo banzembo wana ezali ete biso tokoya pene ya tata nzambe mpo na kosenga mpo na kolela tata nzambe azalaka très sensible soki mpenza okanisi likambo wana orekonnaitre mabe na yo mpe oye epai na ye azalaka vraiment très sensible alimbisaka mpo soki alimbisaka biso te nde moko te tozali na kati na esika oyo tosala makasi tosala mpenza effort nde tolobi na début ya année oyo ata na début ya année oyo tobosana likambo oyo te soki totubeli topusani pene na ye akopesa biso susu makasi ya kokima mabe na ntango olingi kobunga toleki na mibeko na biso na mibeko totangi yango na Deutéronome Deutéronome wana ezali kaka rappel parce que mibeko etangamaka liboso epai ya koko na biso Moïse na Exode na Exode biso nyonso toyebi totangaka les 10 commandements yango kaka etangami na Deutéronome eloko moko ebakisami wana te eloko moko mpe elongwe te donc c'est pareil na Exode na Deutéronome pourquoi basalaki biso rappel basalaka moto rappel mpo abunga te azongaka na yango mibeko oyo biso na lingomba na biso ebandaka kotangama depuis 1985 liboso mpe ezalaka kotangama mobeko moko moko tous le na ntango nyonso mate ezali mais papa diangenda na 1985 aye koloba ete mibeko ofu etangamaka nyonso epuis a chaque fois toza na mayanga ye na biso mibeko ofu etangamaka eza ntenge tozwakaka mobeko moko nyonso les 10 commandements en plus de cela aye baye toye kobakisa les 12 préceptes toyebi biso nyonso tu mibeko ya lingomba na biso liboso tozwa bateme biso nyonso tu tolekaka na katechisme kuna bakopesaka biso makambo ebele mibeko oyo les 12 préceptes oyo moko te akozwa bateme soki ayoki yango te donc tokoyokaka ngo toyebi yango makambo nini epekisami mpo na biso bakimbangiste en plus ya les 10 commandements mais na bolingo ya tata nzambe na bolingo ya papa Simon Kimbangu asimplifiaki yango ateli biso kaka bolingo mibeko misala wana ezali resume ya mibeko nyonso parce que na bolingo soko ozali oza mwana mibeko na mibeko soko ozali misala okosala yango parce que so batindi yo okotosa donc na mibeko yango wana mpo na yango wuta kala même na ntango ya Jésus ye alobaka déjà mobeko monene yango wana bolingo na yango wana na mokolo na lelo tosala vraiment keba na likambo wana bakoyebisaka biso mibeko tous les jours banda lundi ti dimanche parce que toyebi dans la semaine tokendeke mayanga nini na basoire na bamaman na barepétition mpe epesamelaka biso ntango mosusu totanga mibeko
Et dimanche, tu y auras sousou. Kotanga. Ce qui est le livre où est ma carte plus na carte la Bible est le livre où est mi beko. Donc, même na banda kounde tozalaka, nous sommes parents tous en abana. Ce qui obtient mon beko moko et que moi na soto sangote ça la rapace. Wana kibomoto. Ma parent tous aura ma décision mingi par rapport ya makambuana. Pouete, bana bazoto sate. Mais Nzambe a na patience. Patience wana oyango rekomandaka. Et pas na biso bandimi, soto ko na mokana Nzambe na galeto ko mona. Patience wana ezali moko ya kati vraiment ya ezaleli ya mondimi. Patience na ye wana yango wana ako zala kana biso ako sayela biso onyo soto to singa kai. Na yango pa comme si biso na mokona lelo parce que aza patience. Dentro lobi toto sakite meye lobi na rokomi sabino apesi biso isusu pema ya bomoi to lobi bolingo mibeko misala ba ndeko na biso ba amina biso ba voisin ba tuepele ba ba no kimbangiste biso moko to yebi e koma kaka so akute na kimbangiste ah bolingo mibeko misala ba yebi ango ba lobaka ngoso bika kimbangiste bolingo mibeko misala eh bana papa bolingo mibeko misala est-ce que ezaila rapenza ndenge bango balobela biso yango bango baloba ona libanda biso tozali awa ta bolingo tozali na mibeko tokotosaka na misala tokosala rapenza ndenge esengeli Tomi tunaka parce que nyonso ekangami penza na likamboyo na mibeko na exode atato sali nyonso makambo beto ko sala me soki tozongi na zone exode te nyonso sala ngo pamba il faut to bande la ka vraiment na mibeko omoni to zonga ka to telemela na mibeko ezaleli na biso to totanga na biso mkuna na biso tolobi ya to ya epat na Nzambe to lela to senga bolimbisi ye limbisi biso so to zalia Pascal limbisi biso mais biso na biso to zonga na mibeko de tolobi est-ce que to limbisa na ka avant to senga pa ya tata Nzambe to mita la biska to fandi to tala gauche to tala droite to yeba to lobi kaka awa parce que biso to ele on etonga na epo na koka liloba na ye to lobe nanu awa eska biso to fandi to kolimbisa kabaninga to kolimbisa naka po to senga bolimbi se pa tata Nzambe to limbisa na to kende ko senga bolimbi se pa tata Nzambe nyonso wala so to tali ezaka kana kati ya mibeko na bolingo soto lobito lobela vraiment bolingo ya solo ya sujet moko l'invité est na ko lobela ondeni batu mingi balinga te ko toucher likambwana kuba kaka ah bango so batei kaka bolingo biso nyoso tozolo mona mutu te biso nyoso na ngai na biso soto fandia ah bolingo pondi ba ba bolingo zate ah tozana biso bien oui batu musu bazana bango bien. Mais ba mususu est-ce que vraiment bazali bien na makambo to mona kana bizaleli to ko lakisanaka biso na biso vraiment bolingweze eloko moko ya kitoko ce qui papa taki bolingo liboso ayebi ke na bolingo ana yango mte ko fungula makambo nyonso parce que même na mokanda ya tata Nzambe tango akolo yeso alubaka ngo aime ton prochain comme toi-même. Donc linga moza ni na yo lokola yo moko. Eza facilité. Eza facilité. Mais ya lobiango, soka lobiango, aibike ekoki ko salema. To linga na vraiment ya solo. Likambona bolingo ya pasi. Banzimbo to imbake bele ala lingoma na biso. Chance toza na yango wana. Banzimbo ze bele zong sa soka na bolingo. Banzimbo wana biso te mutu to fonda ngo biso ti ko komi yango ye moko tata moli mo santa pesi biso yango
Omuni bolingo na ye. Abina biso awa bolingana. Mais apesi biso lisu ba nzembo po to e compléter place wana. To lingana vraiment ya solo. Bolingo e bombaka mabe nyonso. Sokoza ya bolingo na moto, ata moto wana sale onino omona ngote. Omona ngote. Et bon, je vais penser ma caboue belle. Ya ma bé. Le bolingo, oh ya solo. Au moins, ceux qui sont le baboué, trop le bas, ah, le lo, oh, ma maman Louise n'a pas mis à la zone de la bolingo. Mais le bipé, papa, oh ya le kakiawa, à l'obé la gipé gara le cabo bolingo. Est-ce que n'gana yo kaki? Est-ce que n'a simba qui a on a salé les angopé? Tout ça là vraiment keba, tout ça là penza est fort, tout ça là vraiment oh est coquille. Bolingo est là le kutate, est la penza ya solo. Dentro binzamba zali bolingo, azali bolingo. Pour cela tangue la biso maintenant ma b, passe. Mais biso to kanga mitema la biso, vis-à-vis à biso moko. Donc, nous sommes tous les gens qui ont été déjà au monde. Au contraire, Europe ça besoin qu'on passe parce que ce que vous en avez besoin, loin tant ils ont signé un zamba ayokati. Ayoka kanaye libonde li ya batamasu mute. Bisonyos tout ça batamasu meto me kaka moi muke volonté kontaka. Papa pour nous toi le bela biso à chaque fois va répéter biso en awa. À le bela biso. Bibon me ka. Ce qui bon meki o ezangi ngana ko bakisa to leksa ka boye boye te tant to ka matei na dans la semaine ce to fandi to yo to tala ka ba YouTube to tala ka ba na ba partout na ba portable na ba télévision to me ka ka ko zongera ba matei ba te akabiso o ba te akabiso na o tant ba papa ba papa mfumwa longo ba papa mvola ba ko te akabiso to zongera ka Papa Simon Timba on kyanga ni mokolo na mokolo. Tuza na ngo etonda etonda etonda. Tuzonge la kango. Parce que tant ozo répéter le kambo tant msusu eko kota penda na kati na motema na yo. Pe okoluka osalela yango. Lumuni. To pesaka Nzambe mawa. Vraiment to pesaka Nzambe mawa. Po ete Banda ko répéter. Banda ko répéter li kambo. Toto sa anabiso karate. Wana nzambe. Toto biso na Bible ko Ancien Testament ezali, Nouveau Testament ezali. Biso pe siko tango na biso yango. Donc makambo wana même l'Ancien Testament. Tomona ka makambo nini kanda ya nzambe ndenge yaka. Quand on zambé il y a quand la période de Bélé Natango ya Natango à Sodome na Gomorre papa Noé donc quand on zambé il y a qui wana Natango ya kala Natango ya papa ya papa Simon Kimbangu a yepe a yela ki biso peka na bolingo a yela ka biso bolingo papa Dangenda papa Kulutu papa Dalungana Bango nyonso ba telemaka ba insista kana likambo na bolingo. La preuve banzembo ezali. Tout monde sa bango vraiment mawa, tout monde sa bango vraiment mawa. Tout tout tena banzembo wana banzembo mi to yembaka wa na ba chant d'ensemble. Ai lobela ka biso. Ninga tsaka liboko na litama. Tout monde. Ai bisa ka biso. Atana banzembo, atana zolo ba bozolo kate. Mais attends, banzembo bo yoka. Banzembo to yemba ka ezaka ya esengote. Mususi ya pesa kabisa zolo bela biso vraiment. Omoni, ezale bele. Nzembo moko o pesa ka pesa pasi, o pesa ngai pasi. Bino nyoso pe na za sur. So bo comprendre ka nzembo wana o bayembela biso. Bayembela kabisa moko na mokolo.
mi kwikizi pila kilulembi wilanga mambuma me malulungwanga fuku ye mwini siku miyavana mietitangwanga fuku ye mwini banabame nzulile lwa vuluzwa kyadi monanga mumonavo mikwikizi mieti yungana yivanga malimbolo mfunu mono kibonseko mono si alunwa kisa teye kuna kwase lwa monana nzembo wana ezali nzembo oyo papa ayoki mawa na ntina ya mabe na biso ayoki mawa na meki mwa moke kotraduire yango na lingala ebandimi boni bolingi koyokanga te makambo oyo nateyaka bino butu mpe moi mibeko napesa bakotangaka yango butu mpe moi bana na ngai nalingi bobika na nsima alobi na biso nakoyokaka mawa nakomona bandimi na nga bazali kotelengana bazali kotelengana ndenge nini tokotelengana na kokende bisika ya mabe na kosala makambo ya mabe donc mpo na ye tozali kotelengana parce que makambo oyo alobi na biso tosala ngo te omoni alobi nayokaka mawa nakomona bandimi batelengani bazali kotelengana mpo na kosala maye mazangi ntina ngai moïse te nakokomisa bino na terre promise omoni mawa ya tata nzambe alobi topesi ye mawa ye apesi biso bolingo me bolingo eleki suka ezangi vraiment limite mais biso tozozongisa ye na pasi tozopesa mawa atie liboko na litama batata bamama ndenge tolobi lelo ezali premier dimanche tozongi ye lisusu tozongisa makanisi na biso nsima tosala lokwa retroviseur bachauffeur toyebi retroviseur soki ezali wana otala makambo bavoiture ezoya nsima biso tosala bon totala nsima tosala tablo toloba 2023 nasalaki nini awa tokoma mabe awa mabe nyonso oyo de 10 commandement tokomi yango awa to tobandi kotanga premier commandement nasalaki yango ok deuxième commandement nasalaki yango ok troisième nasalaki biso moko totala parmi les 10 commandements wana soki totambolaki na combien soki tobebisaki na combien soki tobebisaki tozonga na psaume tolela tosenga bolimbisi totubela tosenga makasi mpo ete mbula oyo tobandi ezala mbula moko ya kitoko ya mibeko biso nyonso toza na pasi ndenge tozali awa bakoko na biso bakufaki na pasi bapara na biso ndenge moko biso bana na biso moto ana esengo aza na ye te oyo tozalaka nango awa eza nango moke moke soki papa alobaka un quart donc un quart totala moke me aza na ebele ya biso tozonga vraiment bato tozonga tosala makasi tolingana biso na biso wana nde nzambe akosepela na biso toleki na texte na biso texte du jour totangaki na Jean 47 11 texte wana na français eza na eza pe na titre nango bakomi le complot contre Jésus mais biso lelo tokolobela mingi makambo ya papa Simon Kimbangu
Mais tout tangi texte oyo po balobi loba ya kala loba ya sika. Makambo etangami awa ezali le même makambo esalamaki pona papa Simoki Mbango. Toko ouvrir dans la parenthèse moko pona journée ya le le 4 janvier 1959. On est allé histoire politique pour ouvrir comme moi parenthèse. Pour tout le monde, on a dit que ça la jonction y a le Kamboyo. Na titre comme un texte, n'importe quoi moko a lelo. Moko le 4 janvier 1959, Mobulu ebimaka. Tambo kana biso kuna na Congo. Mobulu ebimaka na moko wana batu ba kufaka ba oba ebi histoire ya Congo. Toyebi. Et Bandaka, en 1950, tant que création, il y a Abako, association Abakongo. Dans mon colonne, vous voulez bimaka, Koufaka est belé, mais dans mon canal, il y a 500 morts. Il y a 5 santé. Koufaka est belé. On est là le 4 janvier 1959. Ce qui est le 4 janvier 1959, c'est le Toko chite na likambo papa Simoki Mbango. Tokangi parenthèse wana. Mais avant to kanga parenthèse to lobi ete tango batu bakufaka na mokolo wana parce que marche sa ma mo boulouve me bimaka kuna na mboka na biso. Papa Simoki Mbango na 1921 banda musala na ye. Tango banda ki musala mutani bosa big saka mama ki atondo. Biso nyoso to ye biango. Tango mama ki atondo a bikaka ba belge ba kolo ba sepela te ba sepela kate ba lobite moto ya bandi ko sala miracle boeza pasi yango to tanga ki to moni awa na texte na biso mokolo ya lelo pasi moki Mbango mana ko sala ba miracle belé a biksi mama ki atondo sa ki belé belé o biso to yebi kuna pe ba tangé te Jésus pasala ki ba miracle. Mais tu es baki na likam na Nzambe et lukaka mutu moko na tango wana ezalaka Jésus lelo ezali papa Simoki Mbango. Tango papa Simoki Mbango abandaka musala na ye a nyo kwami parce que ba linga ki ete a nyo kwami biso so to yebi et que akangami ba souffrance na ye nyo so tu yango te ko tala a le to parce que to a sensé a ko yeba yango te to zali a biso nyo so to zali ba kimbangiste donc to yebi l'histoire, il y a papa Simoki Mbango. Parce que nous sommes à Monaka et c'est pas la volonté. Il y a un Kanga Maka, à Nyokwa Maka, à Tiki Mwasina et Nabana. Ba Memaye a Kenda 30 ans de prison. Et si Kawana avant au Komatiwana, et si Kawande et Likamwezali. Parce que et Bandeli a Moussala na ye, Okile Tombo Kaka. Il y a un Kanga Maka. Tolobi di susubui. Totangaki le 4 janvier. Batu bakufaki. Tango batu bakufaki. Ba kolon l'air, on a ba belge. Ba yaki ko tuna papa di angenda. Ba bina e, mobulu e bimia wana kati la batuana, ifwe za la bakimbangiste ba zali. Parce que, wana e zaki asosyo ya ba Congo. Abako. Ba on ba tara yika wana. E zaki mouvement politique. Mais ba ye pa papa di angenda balobi na ye ba kimbangiste bazana papa di angenda atiaki bena mutu ba kata nde biso do ba lelo alobi bo tambola na ba prison mokinu ba kangi batu batu ba kufi me bo tambola soki bo moni kimbangiste moko azana kati ya boroko boya boya kata na mutu ba kendaka ba tambola ba prison tout ya Congo. Tangu ba izonga ki kimbangiste ta moko azala kite. Papa si mon papa diangenda azala ki fier. Mais na l'air wana kutu. Lingomba ezala ki rekonite. Mais azala ki fier. Parce que ba tata yansu ba meka ki kolanda ye. Atala di kambo wana. Mais biso lelo awa. So kinde to fani kara awa. Di kambo moko ebi mabalo baba pose biso question. Na di kambo ma be. O ba yiba ki koto. O ba kene ko sala boye.
oba sala ki boye est-ce que kimbangiste moko akozanga papa simo kimbango kianga ni asenga po bakata ye mutu ameka kolobango landimité nandimité na mukola lelo parce que côté nyoso mabezo salama biso tozali na batata na ba mama na bana biso ya basna ya mibali tozana kati mais l'heure wana papa yangenda alobaki kimbangista zate boye baki ba parents na biso ba banda ki mwa muke koto sai basale ka batu mais na wana ayebaki umoni parce papa yangenda bimeve mal la tête haute to kangi parenthèse na likambwana mais tozo continuer pour ça na suite. Donc le 4 janvier wana eleki na même année te ko koma na décembre. Na décembre bisu moto ebi reconnaissance ya église le 24 décembre 1959. Entre-temps papa yangi na bimisa ka mbongo na na poche a pesa ki maître croquet. Bisu to tanga ango to zaraka te leur wana mais to tanga ka. Pona nini akosaba démarche pona indépendance ya Congo. Bisoyo sto yebi. Pe to lelo vraiment mutaro bosa na histoire na zade. Ce qui to yebi te poto zaka kabatu. To zonga na l'histoire du kimbangisme. To zonga to tala to tanga makambu oyo nga na zakoloba ara. Donc tangu papa Simon Kimbango abandaye musaye na 1921, les quatre jaribes batuba koufi, zale kaka déclenchement mokoboye. Poto yako chite, dans le 24 décembre, déclenchement processus. Wana na molimo. Na bonzoto te, na bonzoto tombona kiba oezo salama. Mais na molimo, papa Simon Kimbango a yaki na tina na likambo. A yaki na tina na likambo. Likambo ango yon angayi to yebi ango. La démarche est salamaki le 24 décembre, reconnaissance à l'église. Ba œuvre ya papa Simon Kimbango. Parce que ya yaki ponanga na yo. Na 1921, a sali miracle oye sengeli oye to yebi. Azaki motindami ya kolo Yesu. A boyaka musala, tangwa ye kondiba musala, pasinde bandaka esika wana. Et ce qui est pour nous, c'est que nous sommes en train de nous faire. Nous sommes en train de nous faire. Dans le texte du jour, nous sommes en train de même, nous sommes en train de nous faire. Nous sommes en train de Jésus a yakri, a été coupé pour nous faire récupérer. Nous sommes en train de nous faire. Nous yaki en train de nous faire. Le 24 décembre, reconnaissance à l'église. To yebi histoire et outo le cas kala te ba pesa fête wana na bana ya jete ki tangu ve ko reconnaître église et ko le kamikolo muke c'est tant muke vraiment to kakaka bana ya bakimbangiste nyonso ou oyo bazala ki ko subsoye bango ke baza bana bakimbangiste bango nyonso ba bengana bango na ba classe ba kuma ba chômeur. Moi, na mon côté, à tout cas, il est tanga. Bah, bengani, bah, on a école ça, oh, y a salutiste, bah, catholique, bah, protestant, bah, on n'y soit bengana avanana. Bah, na ba kimbangista. D'où, papa d'angin da kuntima. Aye kozwa, mokano, abi banoyo, bah, koki, kote lingati. Du moment où donc si nous avons eu reconnaissance à l'ingoma na biso et si il y a 24 na wokilo mobimba le 4 janvier kaka le 4 janvier 1960 création des écoles ba école et ça les maka wapi na ba lopango kaka ya ba parents na biso o bandima ko pesa bisika po ete bana wana bazali ba papa na biso oyo basali na lingomba oyo ba yaya na biso ba msusu tire lo bazali ba tangi na bekole ba pesi lopango na yati mwa kwe moko boye atemo andala po bana batangaka alingai ba chomerte
D'où, surtout mercredi, oui, mercredi, to monaki, to landaki, na bilili, na kamba Jérusalem, fête mouné n'ezalaki wana. Fête wana ezalaki, journée de l'enseignement. Et kota ki pe na ba, ba di wana psu a écriture mandombe, to landaki. Donc, to monike li kambo e outi moussika. Ou ta qui ne bandeli ti et koya na reconnaissance église ba bengani bana papa c'est moi qui papa djangenda asali ba classe bana bande kona biso batangi nam kona lelo ba classe wa ezali e belé et ko le et mi ko le ka mingité ba mbule le kena ofu mingité papa djangenda sa ici ba classe na kimbante ke na matete na kata ba paroisse na biso na matete na centre d'accueil na moko lelo okutu to zakutu na université Simon Kimbangu biso sto e bien na bongolo to za même na université Simon Kimbangu mais na université so ke yo so tali ba kimbangiste te ka batanga kuna bana kutu bato ba leki kuna baza ba non kimbangiste et après na bato mususu to za bango awa ba zwape ba diplôme na université wana omoni li ka ba passe mukimbangu nyoso wana sibo kimbangu muta sali po ete ba biloko wana nyoso e ya omoni simanango nde na bake zaki processus ta molimo tango ba classe wana esalami bana ba bandi kotanga e sala ki pe ete ba nkole bankole mabanda kozonga ba relégué tant qu'à reconnaissance salami ba relégué ba banda ki kozonga to bibe ba banda ki bango nyoso te mais ba banda ki parce que bazala ki ebelé ba relégué bazala ki bisike ebelé ba banda ki vraiment kozonga tant ba bandi kozonga muke te ko koma le 2 avril 1960 le 2 avril wana de nzoto ya papa Simon Kimbangu uta kuna Lubumbashi ezonga kina Kinshasa to tota la ibana le 4 janvier 59 le 24 décembre le 4 janvier 60 le 2 avril 60 nzoto ya papa Simon Kimbangu ezongi ta on tota papa Simon Kimbangu ezongi ba ko le nyoso bazonga ate me ba banda ka deja kozonga donc e déclenche ki likambu moko bo na kat na lingoma na biso omoni. Et si l'ouanate, tu pousses un soumanke, tu le baki, na décembre, papa, Gangenda, Pesakambongo, et pas à mettre croquet, ponanini, à banda, pour ça, va démarche ouana. Mais le 30 juin 1960, de Mbokanabiso ya Congo, et soit qui indépendance. Indépendance ouana, papa Gangenda mtafuta ambongo naye. Ce qui est yo kakango muke ou to kango biente ezali vraiment ndenge wana yango na zonge lisusu ezala ki likambo tata nzambe il fallait mutu moko kaka aya akufe la biso ayo ka nyoso wana o esala makana tina yabo moyina ye na tina ya libota na ye il fallait batu ba kangama poto yako chiter na indépendance na le 30 juin wana ya Congo. Donc, pour la koloba ete, ce qui Jésus-Christ na tangwana, a se sacrifiaka, a nyokwa maka, a salaka maka, a monaka pasi, nandenge baka ene kuluzu, po abikisa yonanga. Lelo papa Simon Kimbangu pe, ba pasi nyonso wana ya moni, eza pona yonanga. Lelo to komi batu. Comme il bat biso nyoso comme sous ba tangi comme sous ba comme ba cadre comme sous ba comme ba directeur vraiment ba responsable na musala comme il vraiment batonde tous ali ah mais na ba tanga ba kokona biso mon côté azali ndenge biso za ka lelo et so to zonga kutu na yemo ko mama mwilu passe à monaka. Ba papa, ils ont l'histoire de combattre sous le yote, pour toi et bien.
Me mutu wana, oya nyokwa maka pona yonanga. Lelo, to tieye wapi. To saleliye nini. Ba bengi biso awa na mikina poto. Biso, nous sommes les ambassadeurs. To yaki na mikilio yo. Po, to panza, to tele misa kombo ya tata wana. Oya nyokwa ma, oya monaka pasi. Pona lelonga na yoto koma batu. Nabiso moko, ata uzana mbongo andeni. Boni boni baza uluka ba visa tilo ba yakate. Boni boni mabale kufi, ba papa ba ya minga, me ba mama ba tikala tilo ba visa izalakate, ba bala pe panzani. Me, papa simo kimba omuta, linga ki, yonanga lelo to koma. Misyo nabiso, oto yela awa, to se yela ango vwa mandenge koki. Tokoloba que makambongo baloba na biso tous les jours yanguka yango a yanguka ka yanguka yanguka mais oui soki balobel biso ngote tokoyo kana biso te toko comprendre pété mikoyele ki ane passé papa lobi hein papa eskaka lobi to bandeli à zéro to bandeli à zéro moto na moto soki on ande na e. Mais surtout ça, bandimi, tu vois, ba sans ni y a le bela kiango. Déjà pour abandonner la zéro, azana ma wana biso. Omonie, ana ma wana biso. Ape si biso c'est une grande chance. Est-ce que tu as profité nango? Est-ce que tu as profité nango? Biso a la paroisse Oyo. Mikoyeleki, papa pasteur. A telemeli ni kambo ya bapa ya. A lobi e papa kulutu. Tang wana bison stuzara nan. Asa ibiso ka rappel. Bison stuzara ba jeune le papa kulutu ya ka awa. Tang tu yaki na tu yaki mikilio yo. To kutaka ba bapa ya. Ba minde na kati ya lingomba na biso. Ba zalaka vraiment. Bazala kanga na mtu moko na za moko na beneficia na mingite na zwa kama formation mo bwela papa mora mundele mwa sina ya za kupesa so formation mo bwela nda kunela kreteli na mindele wana ata awata na Belgique ba kenda wapi siko musala ya moto ya kufela kabiso oya yokela kabiso pasi atini bisho na kati na bamboka oyo to panza sango na ye to ganga to telemisa ye to lobela likambo na ye posa na yangwana kwa kufa kapamba te anyoka makapamba te lelo wapi bango lelo wapi bapaya tuto tanya atamu paya mokanzate bisho na bisho loposo mungu bisho moka Kongo. Ba tata ba mama to komi na 2024 attends na tango ya suka na vraiment na seconde chance oh papa Simon Kimba okanga na pesi biso to kota to teya to solola to lobela makama papa Simon Kimba ngo kaka biso to yebi ngo to lobela ba mususu oh papa Simon Kimba ngo ya kipona Azwa bango, oh baba e brebi e gare wana. A kangisa bango. Pes na bango e zalea, ming ba o telengana. Metan ou batwana bako ya, bisa ina su e zandengeni. Ya wana to bandana nou na kobon wana. To change bisa ina biso. To change bisa ina biso batata ba maman. Poto lobe la kombo wana, kombo ya ki mbangu. A koufa ki pambate. A nyo koma ki pambate. 30 ans ya prison. Histoire ya pas bison stoye biango. To somba kaba. To tanga kaba ouvrage moussousou. To kota kouta ta na internet. To kota ka. Papa pasta la bale so bana na biso ba jeune. Biso. To komba retraite. Mais est-ce que to sali moustalango? Zéro. To bimine lorote. Parce que minde le te akouta akouta basi ba kima to kim si bango. Chance pe sa mi pa na bino ba na biso ba jeune. Bo kota, bo kende ndenga yeb sa ka biso na misa na bino. Na ba pa mo ke sa ka ba sport.
Est-ce qu'on se voit kendeke? Bolo bela. Dika pas mo kimbangu. Soko sa ba argumenter benga monsieur Google. Beta na Google ndenge papa ja ka episode dernièrement. Na Google soko beti soa mo kimbangu. Oye banyos. Au contraire, trop beti, au beti mususu. Au moins l'homme se bimi. OK. Okoye ba. Soki on koka koloba na ite lobane ka muke oyoyebi. Pesa e monsieur Google bana beta kaka. L'histoire du kimbangisme. Simon Kimbangu c'est qui? Héritage oyo. Batika la rabiso. Biso pe e bongi to tikango na bana na biso, bango pe batika da bana na bango poto bi lingombo za lingomba suka. To bonga makat ne sikawana. To lobela to ganga to yo kasonite. To kasonite. So ki kutu. Ye moko papa Simon Kimbangu aza komi lo bakingana nzambe. C'est moi, le Dieu. Biso to banga nina. To banga nina. Kora de jambo pe sa biso nzembo wana po ete. E ya sus ko bakisa un plus na dikambo ya papa Simon Kimbangu. Oh!
Kuna ne pande la lobby, eh? Alatisi biso nguya ya molimo mosantu. Soki alatisi biso nguya wana, tangu biso toko kende kote ya koloba na kombo na ye. Eko za la réussite ou pas. Parce que nguya na ye, ya ngonde alatisi yo nanga. Poto loba kombo na ye. Ya alobi ya ngayi nzambe. Makambo ya sala kie. Nzambe kamta ko sala yango. Makambo ya sala ki nzambe kamta ko sala yango. Moto mokilite. Mokili oyo ezali ya ngayi kimbangu. Boye ba yango. Ata bazali ko seka, bazali ko finga. Ngayi nazali nzambe. Toluka. Token de coco d'habiter, cotimola, n'est-ce pas bien, on peut creuser, cofouiller. Ce qui, tozana moi doute, token de toi kabat. Mais on dit que si tu as un doute, tu vois les satans à l'épisode. L'obi samedi, tu m'ingé, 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 ba voisin a biso l'euro ba zola na ba opongi na malilo mais biso to ye awa po to ebitina alors to profiter na seconde chance oyo ba pesi biso ba tata ba mama ba jeune to lobela komba papa simo kimbangu li ngomba ya suka ya ngoyo ya yo kimbangiste kimbangu azali nzambi ya ngato tika ko lapa kana kombo ya kimbangu. Pour biso ozali batu. Toto sa. To zonga. Na mibeko na ye. Oya sengi biso. Ye. Ako ede biso. Totika ko lapaka. Totika ko neglige. Lisuma muke zate ya munene zate. Nyo se zali masumu. Quand on a besoin d'Abraham, tous les jours, et aussi la pété. Tant que tu es bon, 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 tu es bon. To profiter na tant oyo etika na biso occasion ba pesi biso na début ya année 2024 pa lobi na biso pe sous ouais aloba ki ango dernièrement année o esa année abisengo na na liko sepelati na linga za la kana mawa to song sa pela makanisi sima ba tata ba mama to sa kaka. Suite au tosi, na bolingo, toko bomba ma benyo sotu. Donc, dit au bagi, l'amour couvre tout. Tout en na bolingo. Bolingo soke zali, libeko. Libeko eko ya, pou na lingyo, pourquoi na osama ma be. Libeko ya kaboui, comme sur des roulettes. De ba na so alouaka. Na koutou. Moto na moto ebe sika telemeli na misala. Parce que bolingo soke zali, mibeko ezali, tango babino na misala, oko tosa. Donc ezali karawana. Na mukona lelo, moto na moto ayebi sika nini a telemeli. Yangwana, ba tata, ba maman, bana na biso, to profite na mokolo oya lelo, nento lobi. Tote msa kumba kimbangu. Kimbangu waza nzambe ya solo. Ye kaka mta kwa ide biso. Tote zongi na pso. Toka nisa. To zonga, to senga. Nanu bolimbi, sito mikitisa. To sayeli mibeko bolingo. Na misala, ya kopesa biso. Makasi, to sala oya za kotinda biso. Vraiment, pona oke musikate. 2024, le premier dimanche. To profite nango,
tozong samakani sisima de chanson e pesa me biso lisusu parce que mingi bakina posa bakota bakotite ba projet sa maki belé ba comité yo tanga to komi toza toza camarade ya nzambe te toza camarade na ete tozali nuna mawa na ekaka toka lisa yango ko tozonga penda ba to toza mbe ko ne to dika na bona so boke oyo nzamba pesi biso yango to kaboni to sisi boye na komba tata mo ni ensemble amen to te ma Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre Père quotidien. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous offensent. Ne nous induis pas à la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartient la gloire au siècle de siècle, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Simba, one, two, three, four. Simba, Isa, Medo, Puto, Maizura. Confumo, Isu, Arco, Santo Saint-Denis Oye. Saint-Denis Oye. Saint-Denis Oye. Ndenge bauti kolobana biso tozali na tango tongonga mingi te po esengeli tokoka kosepela pe tosala mosala. Lelo ezali premier dimanche ya 2024. Batata pe ba maman yambo biso banso tozongisi botondi likola botondi na mbote pe na boyambi nyonso oyo bolakisi na biso. Tolingi koloba boye tozala kimia. Touti ko yoka matei na biso mokolo mwalelo na mama na biso atei biso nyonso oyo tozali koyoka oyo ezali koleka oyo bakotea ka biso tango nyonso eloko oyo biso tokosenga na mbula oyo tobandi ya sika tata maman pa yozali moko na moko tango sala ki bilan na yo ya l'année passée ya 2023 oyebi toki nini oyo o monaki na kati ya bilan na yo ezali kati na motema na yo mais oyo lingomba zali kosenga na biso
mbula oyo to bandia 2024 to za la bana na bolingo bana na mibeko pe bana na misala to lingana to teyana soki omoni moninga zali kosala mabe kozala na ngambu na yete po azali pire yo meteya ye to pusana pene pene ya nzambe mais to se retirer musika ya tata nzambe te to tonga nkamba to lingana bolingo ekotindaka mabe te bolingo ekosupsonaka eloko te bolingo ekokanisaka kanisaka te asalaka boye asalaka boye te bolingo ekoresoudre nyonso bolingo to simbana totala te oyo wana azali nani azali na groupe nini akosambelaka na paroisse nini azali ekolo nini azali mayele to mayele te azali lolenge kani te batata bamama to lingana topesa papa Simo Kimbangu Kyangani maboko ya solo tokopesa ye maboko ya solo soki tolingani soki amoni mpenza ke tozali prêt po ete akoka kosanvole na biso banso lelo tozali kilo pourquoi parce que tokoya na yamba tokoya na ndako ya nzambe mais en face na yo lisolo eza te en face na yo kobangana en face na yo kokebana en face na yo tango kobouger otongi ye ce n'est pas bien bana ya tata Simo Kimbangu to si toyekoli mingi tata na biso alakisi biso mingi tokoki kozonga kakaka na makambo oyo ya mike ya pamba pamba te donc wana batata pe bamama eliki ezali ete 2024 tokotambola malamu tokozala na baprobleme moke soki moninga azali kosala mabe ozali pembeni bengai na pembeni teya ye loba na ye ke boye te mpo na kimondimi na biso wana toleki tozali koloba na biso bonso ntango national to te mama conseillere azali kobima elongo na faki na jejeki pe baye oyo nyonso bazali na niveau national s'il vous plaît bamisusu botikalaka na paroisse mpo paroisse mpe ezali kosala misala biso tozali na choix te mission papa apesaki biso alobaki na biso maman atambola na france mobimba mpo akoka koteya elongo na équipe nationale au fond de toi même yo moko mitala est-ce que tu fais partie de l'équipe nationale mpo ete ntango nyonso pai nyonso baokende faki kutuna na ekomite yonso komaki yo moko ozoyoka soni te lere okomi baotuna yo bakokoma lere nini oyebi na lere baokoma toya kosala misala na baparoise toyokani ya seteni oye yo moko oyoka na soni batuna bakomi te yonso komi siko biso soki pine tobokaki na nzela tozongi na biso komoni te ke yo obebisi essence apama tobongisa place wana sendeni oye siko tolingi tobongama mpo totemisa mama na biso tobongisa mitema na biso tozala na esengo makasi mpo ete tokotelemisa mama na biso na yango tokosenga na mama concert direct ya mokonzi ya poule akoka kotelema mpo ete biso tokoka kopesa ye mbote ya esengo Kimangizmo ye
tokope sa mama na biso mbote ya esengo ya lokumu oye kouta kati na mitema na biso na kombo misato abule na kombo tata mwana mulio mosantu nde tokosenga na ba papa pe ba mama sirvien bobonga mabu.
Kimbagizmo ye. Papa Simo Kimba Okangani oye. Papa Simo Kimba Okangani oye. Papa Simo Kimba Okangani oye. Toko pesa papa na biso mbote ya esengo pe ya lokumu nde mama na biso koyamba yango lelo premier dimanche ya 2024 nde to pesa papa na biso mbote na komba tata mwana pe tata molio mosanto na komba tata mwana molio mosanto micro pa ya mama. Papa, lelo ezali mokolo monene na biso bana na yo. Na ndenge osangisi biso na mawa na yo pamba te na butu tozalaki na biso lokwa bawe. Ezala mwana muke, ezala biso bakolo, riche ou pauvre, yo kaka ozalaki na destin na biso na maboko na yo. Ya solo papa mingi bazongisi milimo epai na yo. Posa na bango ezalaki bakota na mobu oyo. Biso koti biso na mawa na yo. Ezali privilège te. Ezali pe un droit te. Kasi mawa na yo kaka. Po posa na yo to salela yo lisusu. To pesi merci nzambe na ngai. Lelo to komi le 7 janvier 2024. Nani a ebaki to komisio yaka kosoa na biso batei biso tikete matei batei biso na oyo bino boko pesa ngai ezala benefiki pona mutu nyonso po to sale la bino na solo po bipai tumutinde to yebi bipai tozali kokende moko te ndenge tozali awa ayebi yango. Bobele yo nzambe na biso. Bozala na biso ti to kosile sa programme botambo sa biso na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Saint Denis oye. Oye. Bonne année. Bonne année. Tata molimo santo oye. Oye. Tata Molimo Santo, oye. Oye. Tata Molimo Santo, oye. Oye, oye, oye. Tata Simoni, Imamu, Yamani, Wanarela, Wazola, Walezola, Kaka Ikaka, Yali Kaka, Yali Kaka, Yali Kaka. Ya solo batata na ba mama. Lelo tozali le 7 janvier. Ezalaki ane moko
Yaba pene zalaki, pene zalaki kamwa mingi, e sengope zalaki, bakomba ya ndenge na ndenge. Menzambe salibiso grâce, a kote sibiso na ane 2024. Ba tata na ba maman, mama siliko lesa biso. Biso ban soto landi ye na ba date historique. A salili biso rappel. Il y a le 24 décembre. Il y a le 4 janvier. Pe na ba kisi le 2 janvier. Oyo to yebi testament. Oyo batikela kibiso ya biloko misato. Ba tata na ba mama. Soki lelo to se retrouver awa ki sommes nous. Ndenge mama teyi. Ya yu de sacrifier. Oyo ba moneli likambo yo pasi. Ndenge to kozala na bandaku surtout en Afrique. Oye zalakete, bana bake classe, tata zali chômeur, maman kote kakabilo kwa mikie mikie. Maman salara toujours l'impossible, fwa louka pwa lesa, bana. Lem sou soko louke lo kwa kende kote ka, afuta minerval ya bana. Papa za koluka musala zali kozwate. Mais le respect na katia ndaku, pardon, na katia ndaku, le respect mutuel et kozanga kate entre papa na maman. Malgré que maman mutate na kandaku, mazope sa respect katia ndaku na ye. Bakoko na biso ba moni pasi pona likambo ekoma lelo ndenge mama mote ya souligner yango ezalaki pasi en commençant par lui-même papa Simon Kimbangu mama mwelu na bana na bango ba souffrir pona likambo oyo yona ngai to vandeli awa ti mama zalaki kote ya tango lobi ke bakutaka mindele ya solo bazalaki na yebaki bango me lokola ezalika kapasi na bomutu na biso batwana bakimaki me faute mingi ezali na biso bango bazalaki na mentalité oya bango biso oya biso metoye baka kwa kadre te tango to moni mutu même entre nous mutu auti afrika ye tango bozali na ye l'encadrement ezala un peu difficile il akosa l'effort ye moko et des fois azape kimbangi c'était mazali ko fréquenter biso mais devoir na biso ya la ranine ba tata na ba maman. L'année 2023, ndenge na lobby. Est-ce que bilan na biso ndenge papa pasteur responsable a yebisi biso? To sala ki ba bilan na biso poto kota na mobu oyo. Il n'est pas trop tard. Poto se repentir. Toko kako sepela na bango elongo. Basengi biso toti kamabe. Il y a que deux choses, le bien et le mal. Nzambe zo sala musala na ye. Apesi moko moko kati na biso figye pona yete to arrosé yango ebo tambuma kitoko. Ebo taba figue. Est-ce que biso to arrosaka yango?
Nzamba moni kutu, ce n'est pas la peine, malamu akata yango. Mais nzambe azalika kanzambe ya mawa. Ce qui a koti biso na mobu oyo, ce n'est pas un droit comme je l'ai souligné dans ma prière. Mais c'est une grâce poto se repentir. Azana besoin na biso. Pamba te foto pesa nzambe maboko. Mais toza banani poto pesa nzambe maboko. Est-ce que toza ya kokoka? Lelo papa simo kimbangu kianga ni azali kotambusa biso. Est-ce que tu as pesé réellement ma boko? Nenga azali ko senga biso? Aloba ki to remettre le compteur à zéro. Est-ce que tu zong sa ki ba compteur na biso? Est-ce que tu sala ki bilan? Est-ce que tu mérité yango pona ko koma lelo le 7 janvier 2024? Moko moko akanisa malamu. Na pasi ya bakoko na biso mais nzambe alingi biso mingi soki totali to mérité na biso yango te mais lokola sa pona ki biso to sala kati na elanga na ye yango nde akomisi biso alobi tika na te ya lisusu bana pwe taza na biso na biso bato na bayoki pasi 37 000 familles déportées Bazala qui humilié, ba torturé bango, mais ba mona kite. Biso loko sito nzima ki ata pasi ata bisengo. Toko landa papa simo kimbangu. Batu mingi bakanisa ki ete tango bakangiye, lingomba eko kufa. Menzambe azali nzambe. Tala musala ngo bipa yeko mitina poto. Nous sommes des ambassadeurs. Mais quel est le rôle d'un ambassadeur? Moko moko ayebi rôle naye. Oyo tokoye la ka tous les dimanches. Bako sala ka biso rappel. Yango ezali ko différencier biso. Na ba confession mususu pamba te biso esika nyonso tozali. Ezala na soirée, ezala na mariage, na culte. Bako tange la kabiso kaka les 10 commandements. C'est un rappel qu'on nous fait tout le temps. C'est ça la différence. Biso tozali banana bolingo. Banana mibe kope misala. Bonne année! Ya solo batatana ba maman. Tozala ne sengo na mukolo ya lelo. Pamba te mingi basala ki ba projet. Pona 2024, mais ba comité. Nous avons décidé autrement. Biso tomoni. Année oyo, il y a 2024. L'année 2023, ici, li, to koti na 24. To lobini ni pona nzambe na biso. Toko bongo na to, toko bongo na te. Toko bongwa na Mais mukia ka bazongi si e poto za sur na bisote. Changement ko salate ko salate. Ah batata na ba mama. Foto salane sengo. To remercier nzambe na biso na mukolo mwalelo. Le premier dimanche de l'année. Nani ayebaki. Nani ayebaki. Ane oye wutu ko sila. Il y a eu des turbulences, certes, mais nous avons à maintenir Bissona force na bisoté. Nanguya na yende a komisi biso. Madame to kumi sanzambe na biso. Dirigeant pesangana no nzembo yo tikana kumisa kimbangu. To sala no ki notre temps est limité. Être kimbanguiste, c'est une fierté, mais il faut le mériter. L'amour du prochain, les commandements et les œuvres. Les trois choses que nous devons mettre en pratique.
Bonne année. Ah, nzambe zwa lokumu. To pesi kaka merci. Benga qui biso a rassemblé biso awo yango to moni le jour. Ah la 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 la. Bakoko na biso bazalaki lokola biloko pamba kasi kimbangu alakisi etazali nzambe. Ça y est, Nabolingo Mibe comme Sala. Tokoku, Missé Nabaslogan Kakate. Mais Toto, ça, Oyazali, Kosenga, Biso, Batatana, ba maman. Nous lui appartenons parce que c'est lui qui nous a créés. Merci, dirigeant. Kimbangis Moye. Bonne année. Lelo batatana ba maman isa mokolo kitoko. Le 7 janvier, nani a yebaki. Tozui privilège. Nama wanaye. Potokota namubu oyasika. Tozala na bolingo ya solo batatana ba maman. Tala bolingo ya tata kimbangu to yoki na nzembo. To zalaki na biso batute. Ya ye ko tombo la biso. Ba nzembo na biso zalaki inspire. Ya tombo li biso akomisi biso batu. Nani ayebaki? Mama mote ya tei biso. Mingi posa na bango. Soki ba posibilite ya laki.
Mais je crois que Congo Mobimba, on serait tous ici en Europe. Pambate, eza rêve, ya mutunio soit en Afrique. Aïe, na poto. Mais ba démarche, moussou, ce zo salema, impossible, azo zo kaka visate. Ce qui est dépendant de cas de billets, mais les batunio soit basaliao. Mais yonangaï, tozui facilité. Quel que soit tant yango zoaki, mais batindio ambassadeur. Parce que tout le monde ne peut pas être ambassadeur. Biso toye ko représenter Nzambe na biso à l'étranger. On suppose qu'avant toya watozala ki na ba casier judiciaire te. Parce que ceux qui va nommer un ambassadeur dans un pays étranger, batalaka d'abord dossier naïe, casier judiciaire. Ce qui va lobby les loyaux, bazotine de papa en casier. Par exemple, au Portugal, le Portugal a kota la casier judiciaire naïe. Ce qui a zana trace kunate, ce qui est alité, ou anande basali agrément, batine délié, bayebisi na gouvernement, papa en casier a zu avion à qui Portugal. Mais ce qui a un casier judiciaire, parce qu'il a vécu là-bas au Portugal, à Salakimbe Baboye, agrément na Yoko Bimate, le gouvernement portugais a droit de refuser. A Kosenga ba changer Moutou. C'est comme ça que ça se passe. Mais biso peut-être ndenge to zoaki ba visa, et lingi ko la kisete, nzamba monaki, to zalaki ba na malamu kuna to utaki. Bongo toye awa comme ambassadeur. Moussala nini tozali ko sala. Est-ce que entre nous il y a de l'amour? Toyo kanaka, tolo banaka. Mais tozali koral moko. Toye mbaka voix moko. To monaka to to monaka te. Kimbangis moye. Lelo mokolo munene ndenge na lobi to koloba mingi te 18h to sala nini? Eh to silisi. Mais ça ne dépend que de nous. Tango misale ko banda ndenge ba tei biswawa. Pona ni toke ndeli banda masolo. Toko kiko bima pour 2-3 minutes meto zongi na kati. Eza bo ete, hein? Ngana bima li banda na kendeka ko beta li solo. Ah! Toza la kana bo bangi. Toyo kani, hein? Toke ndeke li banda te. Toko ko kende ba pekisite. Okoko bima 2-3 minutes mususu ako mela kisi ayeko zonga pamba te lelo dati kitoko lelo penza foto sale la nzambe na biso to laksake to change to zali ebele misala yango batata na ba mama to yoki nzembo to kumisa kimbangu c'est lui qui a fait que nous soyons bongo lelo kimbangu to zozongi c'est la enini. Papa zali kuna na nkamba za ko tia motema na biso parce que nous sommes la vache mère. Biswa ba situation est autre par rapport ya bande ko na mboka. Mais ta l'amour ezala kana bande ko na biso na au pays. Kamweno ko mukia te kaka. Mais malamu apesa nsinsani bana ne ba kufa nzala. Ngana sina mona mutalobi. Mama madame to kufa nzala. Mais nsinsani na nge koko sanga te. Parce que ça, ça épargne. Mais si tu n'épargnes pas, ok, quand on a pas toi là, oh, je suis venu retirer quelque chose. Au besoin, y'a il faut ou épargner, puis ça te épargne, que pas, y'a tata qui m'bamou. Mon colouana, ce qui est coquin, quand tu as te retirer, c'est péka, oye. Oye! Puis nous pouvons épargner, hein? Épelé, hein? Ah, oh, il est en tout cas, il y a 20 000 Bokoya. Et Bokoya, tu es Bokoya. Dirigeant, oui. Et Bokoya, tu es Bokoya. Ah, quand le banan vous salit, ça m'a fait un bon bon. Oui. Le minimum, Nangaï. Si on peut faire plus, ben. Et vous allez se mobiliser. Correcte, oui. Ah, on a des enfants. Ah bon? Aïe aïe aïe. Bah maman, oye! Oye!
Aba mama na ngai toko banga. Soki ba bengi bisoka musale bazi vraiment toya to sala musala. En 30 minutes maximum 1 heure to silisi. To défiler pas ba te za mo kolo sengo nzambe a komisi biso. Fakio ye. Oye. Sentira papo ye. Oye. Toko tonga to toko tonga te. Fakie. Bozongi de kakale. Kotambola, kotambola, kotambola. Ah, batata wana bayoka ki passe. Mais se sont donné corps et âme. Bazale ki lokwa bana kole. Papa ba improvisation en voyage. Au moins ba yeba ki te kakale. Ba musicien nyonso. Ba msoso azaki na musala, tiki musala. Akeyi pa bata yebi. Li foute zali quelque part. Friki wo! Toko tonga to, toko tonga te. Pied gauche. Aïe, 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 aïe. Tota la kake pa ito zali kokele. Oyo ba tei biso, to bomba pe to sale la. Ane oye zala, ya bolingo ya solo. Ya hypocrisite. Pamba te kokute biso très cher. Oh, bah, t'es mis sur ton pot, ma pète au sale et la pomme au cola sous, pas d'eau, soit vos bics, sa main. N'a qu'on voit à tata, moi, la pète à ta mon innocent. Amen. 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 Toko tonda ma e nion so maman a tsa ou tobo pe sa tsona mo kolo malelo na premier dimanche de l'année na kwana mo lio mo sang.